Bana to bana ko critiquer. Nani asa sombi bouding bana ko critiquer. Nani asa sombi mebe bana ko finga bato. Mais tant mon moni ke bana nyoso bana ko sala. Ozo la mo di tomba tendo nanga examine toi et puis change. Change. Ngai na roterre na ngaka abui. Et c'est parce que on va changer dans la parce que Nzambe aloba ina ngate ko ma pata lokwa na peso ministère faut banda koloba mes amis na koloba na ngaka boye évangile fait à la pire fait à la vraiment ndé ozu yo pa Yesu ngape na za parfaite ndé na terre abino bo nazora pe par nanga eza makamsu tant que c'est ça so pesa inspiration ngamo pe je me découvre aussi na za parfaite. Alléluia. Naza parfaite nazo zo pe par nanga mais yo muto zaka pona ko mona aka mabe ya batu yo siko ozora tani ya ko s'examiner ozora tani évangile o yo zui est-ce que tant bateya ki on église baba ki na mwana nzambe lokolo zaboy kendaka na internet komaka kaka mabe kota na live mama pata komaka kendaka kuna na makambo ya mama nani komaka kendaka na via batona nga change. Bien-aimé dans le Seigneur, enfin le clip Malgré les épreuves est déjà disponible sur YouTube. Malgré les épreuves dans ma vie, plus précisément dans la chaîne YouTube de votre frère Ndeko Jean-Paul Lushimba, Ndeko Yabatu Nyonso. N'oubliez pas de vous abonner massivement, partager, aimer et commenter pour la gloire du Seigneur. Malgré les épreuves dans ma vie, Bat bazana kapuna ko ba mabesi bat. Mutu zo nazomona ke yenda za na monopole ya koloba ya ko corriger bat. Mais yo pe lelo awa Bible zo corriger yo tala place ni yo zo kweya. Place ni yo zo sala ba mbeba. Alléluia. Eza berère, za babi to corriger façon na biso ya ko vivre. To corriger façon na biso ya ko mona makambu. Ngai nazo corriger belé. Alléluia. Nazo corriger ebelé. Ngamo nazo sala examen de conscience même na ba relation nanga. Si nazo mona ke relation o ezo betera mabaku nazo corriger ango ou bien je me retire pour vika naza na kimia eza façon nanga pia ko s'examiner. Mais si on mona ska batu balingi yo lakiza bango pe bolingo ko yina pe ba yina yo te metanisa bango kaka ke esengeli to luka o ezali volonté nzambe na bomo na biso. To continuer na ba haine ti mukoni, to continuer na ko critiquer ti mukoni, bana to bana ko critiquer. Nani asa sombi bouding bana bana ko critiquer. Nani asa sombi mebe bana bana asala ba faux compte, abana ko finga batu. Nani asa longoli onction na ministère ya mutu oyo critikaka. Mais tant mon moni ke bana nyoso bande ko sala, ozo la mo di tomba tendo nanga examine toi et puis change. Change. Ngai na roterre na ngaka abui. Et c'est parce que on va se peut changer na ngai te parce que Nzambe aloba ina ngate ko ma pata lokwa na peso ministère faut banda koloba mes amis na koloba na ngaka boye évangile fait à la pire fait à la vraiment ndé ozu yo pa Yesu. Alléluia. Ngape na za parfaite te ndé na terre abino bo nazora pe par nanga. Eza makamsu tant que Saint-Esprit so pesa inspiration ngamo pe je me découvre aussi na za parfaite te. Alléluia. Naza parfaite te nazo zo pe par nanga. Mais yo muto zaka pona ko mona aka mabe ya batu yo siko ozora tani ya ko s'examiner. Ozora tani. Évangile o yo zui. Est-ce que tant bateya ki on église baba ki na mwana nzambe lokolo zaboy kendaka na internet komaka kaka mabe kota na live mama pata komaka kendaka kuna na makambo ya mama nani komaka kendaka na via bando nanga change. Bozo mona tele mokilezo ke na suka ozo zela o changer mkoni nde onanga. Tant que tu kolaka, est-ce que tu imagines que tu vas couronner aux anamokilio? Tu as qui sous en dehors à couronner comme sous na virus sous ces limines à 4 ndoranga. Et zo le belé le roté. Ba grand mokilio o bazo kweya. Et zo le belé le roté. Yo zaona kaka kolobaka. Suko yebisa ngande oranga. Bando bana ko finga bato. Oso sombi building ni. Bando bana ko critiquer. Oso zwini. Tozo zwilango le côté. Nzamba lobi tozo zwe le côté na makamni so tozo sala. Alléluia, to changer. Peut-être que ceux qui t'ont changé nde to rozwa siko makam. Alléluia. Tozo continuer Bible lobi susu. Balobi awa, sois lui fidèle et change de comportement. Donc on a changé comportement.
ekokute yo eloko te. Si tu te réveilles pas, je viendrai te surprendre comme un voleur. Ndeko nanga liwe eza pona mutu nyonso. Mais eza na batu nsusu nzamba oya ko surprendre bango, babeteme leki ozo tuka tema bana nzambe leki, nzamba oya ko surprendre comme un voleur. Alléluia. Sans que tu saches à quelle heure ce sera. Cependant, quelques-uns de tiens à Sardis même n'ont pas souillé leurs vêtements. Ils m'accompagneront vêtus de blanc, car ils en sont dignes. Ceux qui auront remporté la victoire porteront ainsi de vêtements blancs. Je n'effacerai pas leur nom du livre des vies. Ndonanga, obandaki na Yesu, continue na Yesu. Kopengwa te, po nzambe a effacé kombo na ona livre ya vie. Combien le babandaki na nzambe bazo suksa na mokili ndonanga. Mais prière ezali ke to banda, hallelujah, to banda kobongisa. Po ba kombo na biso. Elongwa te na livre ya vie. Mais ba mususu bandimi na bango, babanda na bango na livre ya vie, pe ba suksa bango na livre de la mort. Ndonanga, nga susi na ngezali na perfectionner. Alléluia. Mutu moko kokoka kozala parfait lokola Jésus-Christ azate, mais du moins to copier quand même Jésus-Christ de Nazareth. Ata Paul o alobaki balangi koleka ba santu nyonso. Atika ki peka kokoka na Jésus te, mais du moins abande ko exhorter batu ba changer ne fisque. Alléluia. Nzambe na biso aza bien. Oh merci Seigneur. Balobi awa Balobi awa, que chacun, s'il a des oreilles, écoute, bien ce que l'Esprit dit aux églises. Et moni mwanzambe zoloba, babi oaza matoya yoka, ndonanga, oko futa conséquence yo moko soro yokite. Oko futa conséquence yo moko na libota na yo soro yokite. Po soro zolona, oko buka, ata yo bukite, ba no ba otika ko buka. Tozana nyonga ko buka ya kolona malamu poto buka ndonanga. Alléluia. Écrit à l'ange de l'église de Philadelphie. Voici ce que déclare celui qui est saint et véritable. Celui qui a la clé du roi David. Celui qui ouvre et personne ne peut fermer. Qui ferme et personne ne peut ouvrir. Je connais ton activité. Je sais que tu n'as que peu de force. Et pourtant, tu as été fidèle à ma parole. Et tu ne m'as pas renié. Eh bien, j'ai ouvert une porte devant toi que personne ne peut fermer. Voici ce que je ferai des gens de l'assemblée de Satan. Ces menteurs qui se prétendent juifs, mais ne les sont pas. Alléluia. Nzambaza malamu. Et là, il y a des gens qui se prétendent que baza juifs. Et dans la bateau, on se prétendre que bango baza ba chrétien. Et dans la bateau, on se prétendre que bango de ba yoka kanzambe, nzamba lobela ka bango balala kambe tout moko na nzambe. Mais nzamba lobi baza ko prétendre alors que za ya solo eteza lokuta. Et alors que za yango tendo nanga. Balobi awa batumi bazo kosa oh Paul. Mikonga na komna ngaka ko s'inspirer na évangile à Paul. Paul a remarqué dans quatre églises, batumi bazali ko prétendre que bangonde baza basakoli na nzambe, bangonde bayebi nzambe, bangonde bayoka ka nzambe koleka biso basa ba musicien. Paul a remarqué qu'il y a un peu awa. Et ça batu susu aba ko ya ko pesa ba bon conseil. Batu susu bazo a même ko tout quand même awa. Mais si ko Paul a lobi boza ko prétendre que za ba juif alors que vous n'êtes même pas. Ndonanga, eza diloba ezo bima pona biso nyonso, ngai pe nazo zwa par nanga. Alléluia. Alléluia. Paul a remarqué hypocrisie na kati ya bana nzambe. Paul a remarqué que batu bazo te makambo oyo bango mo bazo koka ko tia en pratique te. Paul a monaki ke batu bazali kaka na mibeko, bakangamaki na mibeko na ba loi. Mais bazali ko pratiquer te oyo ezaki makambo nzambe asengaki biso. Tozo te ya bolingo, mais toza bolingo te. Alléluia. Ngai nazana bolingo. Nazo senga sunzambe abakisela nga bolingo. Po nazo mona kaka koki kaka nanu te. Mwanda mwana nazangi nazo senga nzamba abakisela nga kaka ndona nga. Toluka to sepe sanzambe. Oko continuer na comportement oyo wapi ndona nga.
Bami yo bata ma pona ko ba n'importe quoi si batu nzamba mona kayo ya nzamba lobi awa. Je sais que tu n'as que peu de force. Et pourtant tu as été fidèle à ma parole. Ndonanga, toza sou fidèle na loba nzambe te, to déformer loba nzambe. To déformer. Mais ça bangi to zonge na liloba, to pratiquer liloba. Tozo kase ke toza ba sant, tozo nzamba sa tika biso kala. Et ça ko la Samson. Samson ayeba kite ke souki o ezaki ko garder onction na ye esi elongwa ki. Quand mukolo a livré ka secret na ye pas Dalila, akeya ameka ko bunda na ba Philistin, iya ka saki force ezakaka. Asutu ka boye force ezaki soute. Ebele toza bongo. Tozo continuer na côté ya, tozo continuer na ko sakola, tozo continuer na ko bakoloba na batu makambo ya bien, mais en réalité nzambe sa tika biso. Toyeba te. Siko yo moko ndeko tala place ino kwe, il faut comprendre que nzambe sa tiki yo zonga ko. Parce que Samson, tant que qui akuta na ba Philistin, ameki ko bunda, ayi ko comprendre que force ezaki soute. Abandi suko avant de bandi ko sala l'examen de conscience. Abi me force nanga sikoyo. Force nanga sikoyo. Eke wapi? Force nanga nezale kewa. Ngana zeki kaso na kukuta na ba Philistin. So na kukuta na ba Philistin na bande ko bunda. Siko force nanga ke wapi? Tant waye ko sala l'examen de conscience, ayi ko comprendre bien. Nzoka na livre qui secret nanga pas Dalida. Na koya kinde wana. Onso nanga koya kinde wana. Ndo nanga. Samson comprenant qui place ni na perda qui onction na ye. Biso peut comprendre de place ni tozo perdre ma force na biso. To comprendre de place ni tozo se pesanzabete. To comprendre de place ni tozo kweya. Ce qui to comprendre dans to s'examiner. Peut-être nzamba royo ki la biso sou mawa. Parce que nzamba zana est miséricordieux. Yemoka bina lobana ye kuna quelque part lobi. Cette fois que mon serviteur tombera, cette fois que je le relèverai ndonanga. Nzamba zana est miséricordieux, il suffit qu'à te reconnaître. Ce qui yo reconnaître, tendeni nzamba ya ozongs la place oyo bebisi. Il suffit seulement au reconnaître, au lobake, oui Seigneur, na moni, na garda ki secret à souki nanga te. Ya monde eska force nanga bungi. Na moni place oyo, na changea ki évangile na yo. Na moni place oyo, osenga bolingo mena chaki en awa. Place oyo, esenga ki na zala calme, mena zaki na distraction. Nde place nga na kwei, nde onanga tout ça l'examen de conscience. Tout ça l'examen de conscience, biso moko. Nzamba lobi biso moko. Parce que ceux qui battent bakomi ko sel na examen de mutumsu so ya ko peso conseil, ate yo par jalousie. Musu so sel examen de conscience na place na ezali par rapport ya haine. Peut-être ko zala na yo, na oyo za na ngozo tchai mal à l'aise. Siko aye pa na comme ça zo taisa o kende na ngo moni ozo tambola mabe, nzoka azana zuwa na yo. Oko corriger madame yo moko sala examen de conscience parce que conscience na yo moko ko samote. Ce qui yo moko sala examen de conscience na yo oko yeba réellement que ozo tambola mabe. Mais souvent batumsu ba yo pesa yo conseil, batumsu ba yo l'action musapi, ezate ke po yo sali mabe. Ezate ke parce que yo tambola ma ezaka par rapport à zuwa. Ezaka par rapport à zuwa. Na mukoso na o secret, mukoso so mwana ngada ko sa secret singa abi mama mama tana kamwe. Muto na yebi même papa ba baza bata Instagram. Abi mama tala muto azoba o damo sindongo pesa nga kande. Abi mama nga na pesa ka ye kanda. Est-ce que nga ne to yebani? Ya yebi nga moni nga menga na yebi na ngaite mais ko nga na pesa ki kanda ndeni. Ndona nga. Bato mususu ba ya opeso conseil. Yo yebi na otenzoka opesa ka ye kanda. Siko loko yo pesa ka ye kanda. Ako profiter na ngwa ya ko bano likambu moko boye, a corriger yo kanisa osali mabe. Siko okomituno bi o. Siko likambo ya zolo balanga boye. O sa examen de conscience yo moko comprendre que likambo ya pesa yo conseil ozana katite, yo comprendre que ezali kanda o yo pesa kai. Ezana batu susu bazwa kanda ya batu kaka pamba boye. Netinga batu susu bazwa kanda na kaka pamba boye. Batu susu kaka o mampata yo pe, siko to kutana même pas. To mona na même pas. Siko na opesa bino kanda na nini. Oko sepela na ngate pona nini. Yango sko nzamba lobi yo oyo inaka batu sans omona bango changer parce que ndenge yo zolo bako sepelaka na mutu te yo pe yeba ke eza pe na bato ba sepelaka na yo te. Alléluia. Nzamba za tellement bien. To continuer na tozo continuer ka po na baki verset oyo apocalypse eza tellement moulayi to rozwa occasion ko si sango Bible lobi awa
Voici ce que je ferai des gens de l'assemblée de Satan. Ces menteurs qui se prétendent juifs, mais ne le sont pas. Je les forcerai à venir s'agenouiller devant toi pour t'honorer. Et ils reconnaîtront que je t'aime. Nzambalobi, bato o bazanaka pona ko juger yo, bato bazono ba ke yo obongi te, bato bazo ba ke yo moko za agréable te. Nzambalobi, oh merci Seigneur. Akotinda bango baya ko s'agenouiller devant yo po baloba ke nzamba lingi yo. Ndonanga. Ezana bato mususu sa no makambo zo sala ko bata maboy. Mais nzamba akotinda yo tango yo ka vwa nzambe ke kende pa mutu na kende koloba ndonanga okokoka te. Nzambalobi akoyebisa bato bazotuka yo akoforce bango baya ko s'agenouiller devant yo pona ko honorer yo yango na ndeko nga na sepelaka na ngai balo ba mabe pona nga me bakutanga na ngote nga na préférera batu bafinga nga na makambo ona za pona bike na suka nzamba ko honorer nga ndona nga luka osa no bolamu ndongo za wana parce que na suka nzamba ko honorer yo haleluya nzambe ako honorer yo kaka bato na bazo ba mabe pona yo nzamba ko tinda bango baya kaka na nzela na yo po baloba ki nzamba lingi yo mama pezo za na nzambe papa za na nzambe frère nango za na nzambe ndona nga eza biblique haleluya oh nzamba za bien puisque tu as gardé mon ordre d'être persévérant, moi aussi je te garderai de la période de malheur qui va venir sur le monde entier pour mettre à l'épreuve les habitants de la terre. Ndonanga, bozo mona te que monde entier comme il y a des preuves. Tozo le kana be preuve, ezama comme si zo le ka tout autour na biso nzo ke za nzambe paye moko alobi awa, puisque tu as gardé mon ordre d'être persévérant, moi aussi, je te garderai de la période du malheur qui va venir sur le monde. Donanga, mabe otozo kutana mokili na mesilité. Mais nzamba lobi, ceux qui ont persévérant, ceux qui ont persévérante, ceux qui ont gardé kaka le bananzambe, ceux qui ont gardé kaka enseignement na ye, ako garder yo même na malheur o ekoya na mokili. Parce que yo o se montrer persévérant. Donanga, tout persévérer. To persévérer na bolamu, to persévérer na nzela nzambe. Batu ba critiquer, batu ba finga. Yo tala kaka liboso nde na teki la fois passée. To courir vers le but. Nzamba lobi, ako préserver ba oya ye du mal. Ba oya baza ko ume na bonzambe. Ba oya bazo ume na ko banga nzambe. Ba oya bazo ume na ko tamba kwa nzamba lingi. Nzamba lobi ako préserver bango du mal. Abi malheur ekoya na ndonanga. Coronavirus oyo eza le seul malheur o nzamba la quitté. Babi, il y a encore le malheur plus que ça. Ndonanga. Tomi bat, ndonanga, soit tozo komi bate là. Tozo pakola comment on appelle ça, gel. Tozo là ta masque. Ozo komi bate là pour la infection. Mais pourquoi tu komi bate là te pour na mabe moko boy, ozo sala na âme na yo. Donc on l'amour que on attend pour na âme na yo, oso programme qui que lelo man pas ta koyo kanga, lelo pesa lelo pesa Charlotte ta koyo kanga, lelo pesa Brigitte ta koyo kanga, donc on a aussi un programme. Évidemment ça va masumu sous salaka sans le savoir hein. Oyebi na ote ko zo sumu ka mais du moins on se rend compte ko sumu ke meza batu susu tia l'amour qui pesa do ayebi ke lelo na zo sala sumu o ndonanga babi changer. Tout ça va masumu sous sala kana donc to yeba ki to sutu ka bo sali yango. Wana eza mususu mais mususu venez ali ke mutu pesa ye moko asali pesa programme asali pesa programme lelo pesa lelo wera ko yokanga lelo pesa bana mapata ba ko yokanga ndona osali yango programme eza batu basaka programme ko finga batu eza pe batu mususu ko asali pesa po abingai lelo ngama mapata azana nubongo mapata azana nubongo na kolobisa ete ndona nga tango yo saka programme ko kolobisa ngate omoni ko keza bien après ko sa sous programme le bien été na monita o siko fona lobisa mapata nazo pesa na exemple na ngabo bio pe bozo programme na bino ndona nga eza malamu te balobi changer tango yo o saka ba calcul ya kolobisa batu te tango yo saka calcul ya ko kino finga batu o sala on pesa programme mosala nzambe batavanye na ndako mwana batavanye na kati ya ndako mwana mususu wa mukeya batavanye ba parane na ndako yo mama mukolo to yo papa mukolo osali programme lelo penza ko yo kanga ndona nga osali na conscience na yo
Vous allez punir sévèrement, doublement aussi. Donanga. Oh Jésus-Christ de Nazareth. Balobi to changer quoi? To changer. Ngana yo te na ngate o yamba bandaku, yamba baba soki baba ni non. Balobi to lukana no bokonzi ya likolo. Biloko na msusu kwa na ngosima. L'évangile est changé, on va te biso. Est-ce que l'évangile autozoa qui tente yamba Jésus-Christ? Ezaka yango évangile au Jésus-Christ a pesi biso ezali to me mabana na Nzambe na vie éternelle. To lukane to koyi kozwa vie éternelle. Et non to te abatukaka bozui kaka non. Eza faux évangile. Yango te to zwaki, yango te Nzamba pesa ki biso tanwa, apesa ki ba yekoli na ye ba ministère. Alléluia. Yango moni Paul à chaque fois tambola na be pitre nyonso azokoma azaki toujours ka ko corriger parce que akutaki ke bato ba yeba ki Nzambe bato bazaki ko te Nzambe liboso na ye ba kome ko déformer évangile eza ko aneti lelo ba koma kaka mobali yawe mapata bongo man ndene bisaki biso awake mobali nanga akobongwa makaka te po akoma pasteur po kobongwa nezali yo mtoza na misala mabe oyebi Nzambe te nano yamba Jésus-Christ comme Seigneur et Sauveur te tango yo ko yamba Jésus-Christ nde yango na kobongwama mais ko muto ayambi Jésus-Christ comme Seigneur et Sauveur aza païen te siko nde il faut aluka ko perfectionner vie na ye abanda sko ko landa matea o ya fermissement po atala place ni azoko ya na place ni yango de évangile. Mais si on est là, on va déformer. Moutouata yamba Jésus qui descend. Ote, bon wana nan. Et l'évangile a ote. Évangile les aliba o bazana Jésus-Christ. Tote a bango loba po ba perfectionner le sous. Et puis to comment on a sakara batuke oh non. Poton di maka bongwami. Ak mobile na comme pasteur. Total qui la fois passée. Matea on a te qui ya couple wana. C'est encore quel couple? Oyo bazaki kolanda nani Paul. Tomonaki ke moi sina mobali bazalaki ko vanda na se makolo ya Paul pona koyoka liloba na Nzambe mais bazalaki ko soutenir Paul na ministère na ye bazalaki ba pasteur te bazalaki ko soutenir musala Nzambe bazalaki ko accompagner basala Nzambe po ba accomplir ba mission o Nzambe pesaki bango elingi ko ba te ke soki mutu ayena abongwa ou bien Nzambe bengi mutu asala Nzambe il faut koma kaka pasteur to faut koma kaka prophète non okoyipa kozala ke Nzambe alobi na yo otika peut-être musala oyozo sala mais du moins comment ta conseiller comment ta na kati ya comité ba sage de to mona ki couple wana moi sina mobali bazaki ba pasteur te mais bazaki bato bazaki ko accompagner Paul bazaki bato bazaki ko yamba basali na Nzambe le to changer évangile to komika ko bisa bato ati akoma na pasteur mutu no sabenga na la pasteur tendo nanga so ba bengi ko za pasteur te ko wela ko za pasteur te ngana yebisa babino chafa anga Nzamba bengi nga pesinga ministère soki pe Nzamba bayi nanga ke mampata musano ezali kaka accompagner nangena ya koteya te ministère Nzamba pesinga ezali ya koteya Nzamba pesinga ministère oya pesaki na Jérémie nazali na appel ya prophète nazali na ministère prophétique siko lelo bat bakomi ko changer bat évangile o poto e bakaza na Nzambe il faut comme pasteur il faut comme prophète atika non Paul azaka criminel, mais en même temps azaka pe forgeron. Si a commis des pitres nyonso oyo, azaka ko sala comment ko forger ba banzete na ye, to mona ki on la fois passée, azali toujours ko continuer ko sala musala, lelo bat balingi ke no ba sala Nzambe nyonso bien so ko musala Nzambe otiki musala yo non. Paul azaki ko ba na langue ko leka batu nyonso. Paul azaki ko zo ba vision, ba révélation extraordinaire. Mais azaki toujours forgeron. Nakozana e forgeron abandeki suko kotambola selon que Jésus-Christ abandeki ko se révéler na ye. Yango moni basala Nzambe mususu bazali ko tuka Paul. Boni yo lobi okomi mosala Nzambe ozo continuer ka ko teka ka ba mabaya na ko tonga ka ba tante. Paul eseki bango lobi mais non, nazo tonga ba tante parce que musala nga yango ndezo edenga na boyi ko zana merci ya bana Nzambe à 100%. Alléluia. Ezana basala Nzambe nyonso te ke fo batika misala o bazo sala non parce que soki pe basala Nzambe nyonso batiki ko sala misala o Nzambe pesi bango bakoya na merci ya bana Nzambe kaka bana Nzambe so banda koloba pasteur wana pe mutungisien to sombele lipa to sombela ekoka yango Paul aboya kina ya lobi non
nzamba bengi nga na teya na gagner ba mais du moins musala na nga ya mabaya o ezali tala o nzamba pesa nga nazo continuer nango yango bande ko tia mal à l'aise basala nzambe mususu eza lokola ngai naza mwasi ya musicien nazo teya mais nazo sa pe business nanga tout en craignant Dieu. Alors muto yebisanga te ko ma pa tozo teya tika ko sala commerce wali komi fo évangile yango Paul a telemela ki ndonanga tozala réel epa nzambe toninga te tobimisa na epa bato makambo oyo yo moko yebi kokosala ngo te mozosenga bato basala yo moko en cachet tozosala ngo eza faux évangile naza na tana nga ya koteya naza na tana nga ya kosala naza pe na tana ko négocier business nanga na boyi kozala à la merci ya bana nzambe non bana nzambe bakoya ko soutenir nga na ministère nzambe apesa nga me na boyi na pesa bango charge à 100%. Alléluia. Yango nde bane kosala pona za na bitumba na basala nzambe mususu. Nga na sara ba séminaire na nga na kin. Sur 100% peut-être je dépense 60%, peut-être 70% nga moko. Mobali na nga za partenaire na nga ya liboso. Siko so boyebi singa na tika musa na tika business na nga. Mobali na nga za pasteur te me musala sala ka yango pe asunga pe basala nzambe o ba yaka pa na eka sunga bango. Siko so mobali na nga komi chômeur atiki musique na ye. Basala nzambe opese musala. Oh musala nzambe ya malamu okopambola nde mutu wana abanga nzambe na musala na ye po na musala na ye yango opesela badima opesela offrande mais tant ozebisa mutu atika musala na ye asalaka entre temps yo moko ozoteya liba mais en cachette ozosala bacope siko oteyi bana nzambe évangile ya malamu non yango babi tochanger toyoka soni na maloba oyo tozoloba toyoka soni vis-à-vis ya nzambe Nzamba lobi soki o réfléchir na conduite na yo. Mutu akoya ko beto ba fimbu te po apekisa yo. Mutu akoya ko yo moko koyoka soni. Pe okotika. Évidemment, toza na deux royaumes. Royaume de ténèbres et royaume de cieux. Mutu nyonso te abengami akota na royaume de cieux. Parce que Satan passe na batu na ye o fo azana e fidèle. Mais du moins, ceux qui ont yebi koza ya nzambe eko pengwa ki réfléchir bongi sa comportement na yo pour ozonga na royaume ma papa na yo. Alléluia. Mais ça batu mususu ba ko changer na bango te. Au côté du temps ozo pekisa yo ozo tinda ye kutu akende sou liboso. Tant ozo tinda ye ozo pesa ye conseil, ozo tinda ye lisusu asala ngo sous davantage. Nga nebi batu mususu na kokaso opesa bango conseil te. Pour so opesa conseil do azo na ko cheye kana makambu na ye. Allez, azo sala ngo sous davantage. Ya kanisika azo sala ngo pa yo so passe mais azo kende ko mi baby sa ye moko. Ya ngweza na batu mususu o pesa ki conseil a changer ki o monika azo zong la toujours minde onanga tika ye peut-être azali destiné à changer te. Akobuka na ngo mo conséquence nango. Alléluia. Ozo ka soni te pona bango. Oza pe na bakoko. Babi to s'examiner makambu yo zo sala. Bon, ceux qui ont dit que Nzamba zana likolo azomona yo te, to tchana ke Nzamba azomona yo te. Mais papa ya camarade ya bana o bazomona yo. Babokilo na yo, famille oyo balela ceux qui pe mobali, ceux qui pe mwasi bazomona yo. Tant yo ndekaka na ba propos indignes, tant yo saka bisalela, tant yo saka ba comportement mo mabe. Tant yo lobi, eza ba tusu pe baba, papa na ngana mama nga bazanga wana, oui bien sûr. Tant que vous avez manqué respect à la famille na yo, mais ba famille a ba relation ya bana na yo, ba famille a ba relation ya ba bokilo, ba zo mona yo. Ozo ka bango sonité, ba propos indigne oyo zo bimsa na munoko na yo, bizaya mabe oyo zo sala. Ozo ka bango sonité, pour ce que bon nzamba zo mona ngate, mais du moins, batu bazo tala yo, na mwana na bazo tala yo. Na ba koko na o bazotala yo babi to ka soni na ba comportement na biso mabe to yo ka soni ba propos oyo bibisaka na nga na yo ka kele na bisaka bino awa nga na yo ka kele ko bibisa ba gromo na ndimite ata devant mobile na nga za mobile na nga me azawa na ko témoigner na ko na lobata gromo liboso na ete na ko ka te na koli na ngote do nanga oyo ka soni te.
Bon, tout est permis. Mais Bible peut dire tout est permis, mais tout n'est pas utile. Donanga. Babi toyoka soni, na ba propos indigne, toyoka soni, na maloba mabe, toyoka soni, na ba comportement mabe, toyoka soni. Ata pona bana na yo yo boti, yoka soni ko mama, yoka soni papa. Pona respect ya bana na yo. Bana na oba yoka kando lo ba gros monde se comportera mabe, ndo saka bisalela, ndo saka makambo ndo nanga. Ata pona bana na yo yoka soni. Bana na oba zapela ba camarades. Toyoka soni ko. Bana na oba mona ka yo mama tango finga ka batu, yoka soni. Évangile nde yango yo. Esepesa baba kosepela. Baba basepe to betela nzambe maboko, to betela nzambe maboko. Alléluia. Alléluia. Nzamba za malamu. Évidemment na mokili oyo batu nyonso bako changer na bango te. Mais ba oya nzambe ata bunga kitanga ko yoka liloba bako changer. Ndonanga tout autour na yo so moni eza na bat baza ko persister na ba comportement moko mabe ko s'enflammer na ote baza destiné na royaume à ténèbres parce que mutu aza destiné na royaume nzambe ata bungi ta mulai mais eza na mukolo moko afa amizongisa pourquoi parce que à réfléchir. Alléluia. Ce qui mutu azo réfléchir sur te alors bo compter sur na yete nzambe azo taisa na basali ya nzambe. Soki yo wumeli na kobanga nzambe. Soki yo wumeli na kotosa nzambe. Soki yo tous o wumeli na ko pratiquer maloba nzambe. Ndonanga. Bato bako manquer yo. Bato bako toucher yo. Ils auront affaire avec Dieu. Mais le tozo mona basala nzambe mususu lelo. Te ataba na nzambe mususu. Te make babungi nzela nzambe. Ata bato ba manquer bango respect. Bazo mona bango susu lelo te parce que nzambe atiki bango. To mona ki nani prophète azara na libandi asali ne loko tazo ke no sala miracle nzamba tindi azo leka na ye ba di ko finga ye libandi ba ours ba bimina ki bana wana na nzela mosanya nzambe to mwana nzambe oza digne ya respect ya peuple de Dieu oza digne ya batu ba tombola yo oza digne ke batu ba banga yo soki yo ozo tambola ozo banga nzambe mutu ako toucher yo akokuta na problème nzambe parce que oza ya nzambe nzambe azo batela yo nzambe mtalobi yango awa tant na tanga ki passage na bi yango na mona ka batu mingi batumbola nga batuka nga nzambe asokipaka na bango ndonanga eza promesse nzambe asali non seulement na bana nzambe ata yo ndongo ozolanda nga ndonanga soko oza innocent oza innocente batu bazolukila okaka makambo bakozala na problème na nzambe. Notre Dieu ne se répand pas de, je sais pas de quoi, ma parole na yé. Donanga, j'ai toujours dit que tous les innocents, tant que finga rabiso, tant que cause la rabiso ma kambu, tant que baluki la rabiso ma problème. Tous les innocents pour batouana ou baluka rabiso ma kambu. Baza na ba problème en Zambé na bisoté. Na sepe na passage au makasi. Tout ce qui touchait à toi. Mais, ce qu'on a alobi, tu me suivais au désert. C'est-à-dire quoi? Nzambe awa bibe tiango na imparfait. Donc, ils ont le passé. Donc, Nzambe azote sa ke tango zaki ko landanga na désert. Désert wana zani ndo nanga oyo bana ko landa Nzambe. Israël, tu me suivais au désert dans cette région où rien ne pousse. Israël, tu étais alors à moi saine, comme le premier produit d'une récolte. Ndonanga, moni bosata soso singa, anem sanu na yeba français. Donc, nzamba zo tali sabiso ke, tomantan tomane kolanda na désert, c'est-à-dire quoi? Tant tomane kolanda nzambe tozaki na on a succès te, toyeba na kina nou te, tozwa kina nou ba voiture te, tozwa kina nou ba popularité te, tozaki ko banga nzambe, ndonanga. Bien-aimés dans le Seigneur, enfin, le clip Malgré les épreuves est déjà disponible sur YouTube. Malgré les épreuves dans ma vie, plus précisément dans la chaîne YouTube de votre frère Ndeko Jean-Paul Lushimba, Ndeko Yabatunianso. N'oubliez pas de vous abonner massivement, partager, aimer et commenter pour la gloire du Seigneur.
nanga yaya nanga Yesu. Malgré les épreuves dans ma vie, Gaina yebina kolo.